Shalom, shalom, shalom. Partagez le message, bien-aimé dans le Seigneur. Partagez le message. Partagez le message. Partagez le message. Partagez le message. Partagez, bien-aimé. Partagez, partagez, partagez. Yamine Nekwei. Bien-aimé dans le Seigneur, et Seigneur, to solo la, to yokana, bien-aimé, to solo la, partagez message, parce que trop c'est trop, na monde na biso, oh, ma kambe komi trop, nous sommes à www.tolonase, ici à Tolonase, nous nous rachetons le temps, car les jours sont mauvais, bien-aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ revient bientôt, Jésus-Christ revient bientôt, partagez le message, invité bien-aimé au hasard côté na yo invité yeye bisay que mama tolo na se hasard déjà na kati hasard déjà na kati bien-aimé to solo la to yokana makambu nini oyo ezole kana communauté na biso bien-aimé quand tant nous to solo bake baza na kati na biso mais baza basali ya nzambe te to solo bake loi moko ebimi na France loi wana oyo ebimi na France hein. Ezo tungisa biso poete, balingi bala kisabana na biso bien eme makambu, oyo biso toza nango kontante, makambo tozo lo bakeza, permis po na mikolo, makambo tozo lo bake, bako ko explike bana na biso sodomite, bako ko explike bana na biso sexite, bako ko explike bana na biso ndenge mwasi, na mobali bazala kalikolo ambetu te, me, quelque part biso mokope, tozo mbomana, biso mokope tozo lakisa, bana na biso, tozo bebisa bana na biso na bandaku, bien aimé c'est regrettable, c'est regrettable, ngayi bien aimé na bino mama tolo na se mama Anne Kalambay, na ye vraiment liboso na bino bien aimé, na lingi to mekano ko solo na bandeko boza na lini bo partager message, na lingi vraiment to se comprendre bien aimé, to yeba eloko nini oyo biso, toko kiko sala na makambo boyo ezo sala mana kati ya banda kuna biso toko biso ba mama toko mi ya solo ko banga vraiment ya solo ko banga ko banga ko vandisa batu na banda ku bien aimé nazana bezo toko mata 10 nazana bezo toko mata 15 nazana bezo toko ta to solo la partager message so ki toza 5 ki so na moni toko mi 10 te na koloba te po te makambo eza minene partager message. Loboko na yo etambwisa kangai ata na tangwa pasi akoti kangai te nyoso na kosala alongisa kangai boye azali nzambe nzambe na bolingo loboko na yo etambwisa kangai ata na tangwa pasi akoti kangai te nyoso na kosala Yesu alongisa kangai poye azali nzambe nzambe na bolingo epai na yokolo na longi bolingo ya solo he bolingo ya nzambe oya papa na mwana na ye oye simbaka sere de ti telefone ekangami ye eya yangai na tatoli bolingo na yo aïe aïe angaï, mokaka tanya beteza. S'il te plaît, Jésus, nazangin zemba koyemba. Tango ye soye, bika moya bomo inangayo. Nasimbi Yesu na liloba, lobia koyo, kapa koya nula. Hey, hey, nazwami na lobo koyo, hey. Oye ti kakate, babeli bazonga na maladi. Alléluia, hey. Bien aimé dans le Seigneur, bien aimé dans le Seigneur. Kole so pambo la biso partout oza na moni bande ko boza vraiment connecté bande ko boza vraiment branché c'est de tiens bête la code s'il te plaît bande ko boza vraiment connecté bolimbisa boza pena branché bien aimé dans le Seigneur pas si jolie mama yalos pas si ekoti na banda kuna biso pas si to komi na ko banga ko vandisa bana na biso na ba mi na kati ya banda ku ya ba mibali oyo bazangi Yesu soi-disant basali na nzambe ya lokuta soi-disant basali na nzambe ba diacre ba pasteur ba évangéliste ba o baza ko diembela na kati ya bana na nzambe bible se yebisi biso ke to koyeba bango na misala na bango c'est deti Bible se yebisi biso ke bien aimé to koyeba bango na misala na bango.
Tokoye ba bango bien aimé na misala na bango na zo lingana yo ki sabino audio après to partager na sima audio. Nzambe a pambola yo jolma. Nzambe a pambola, nzambe a pambola, Yesu aza nzambe bien aimé. To bate la bana na ndaku. To bomba bana na biso jolma, to bate la bana ta e komi grave. Ta e komi grave pasteur JL Tano. To bate la bana, to bate la bana, to bomba bana. Ta e komi grave, ta e komi grave. Monguna azo sakana lisusu te. Monguna azo sakana susu te. Komi kokota partout o ya moni akoki kokota koti na ye asali misala na ye bien aimé. Batinde lingai audio. Oyo nazo linga. To yo kana nu audio après to koye ba papa atir kozonga lisusu na lisolo na biso. Toyo ka audio, oh mama ana mutaloba ki. Mama tolo na se mwasi ya mokonzi mutalobi ya cheba jazz. Mama tolo na sete, toyo ka audio, apre audio, toko zonga na lisolo na biso tolandi audio. Tolanda audio. Mado comme diacre, c'est un diacre comme ça la makambo boy. Un diacre o nzamba pakoli mafuta. Akoyi ko luka ko bima na mwana ya mwasi na ye, mwana o ye moko abokoli. Papa Aza vraiment comédien. Un diacre comédien. Moi, je suis moi si naïe. Maman Zana voyage. Donc papa a tiré la mwana ya mwasi na ye caméra na chambre tango mwana zo lata
mwana ya mwasi na ya uti ko sukola zolata ye papa linga kaka bimana mwana mwana boyaka akoma ko tchela mwana kamera ça c'est troisième fois oya tcheli mwana kamera Yesu azako ya bien aimé to bongo la mitema parce que un papa ango pe il paraît ndenge mwana zoloba papa ozo lembate ti okomi diacre tu es comme diacre aux olimbates. Quel genre de diacre? Oh là, quoi, sala makambo somo boy. Et salami na mboka ya lion. Landa bien aimé. Ils sont parmi nous, mais ils sont pas de nous. Combien de fois moi na zolé? Pesanga chance à souka. Ma chérie, un papa il sort avec sa fille. Andimi bagafe na yi. Mwana o aza mwana malamu asali boye po lelo ba mama biso tokotela aka mibali na biso. Tokotela aka mibali na biso. Donc soki mobali ayeko yebisa otala mwana sali boye se abandi makambu na mwana mwana zo bomba po azo banga mais lelo ba mama tokotela aka mibali mwana aza mwana mayele asali pena papa piège po abimise na miso abantu dans un bon de la moana a nié fou la cassette moana a pesa ye sous sous caméra pour bande la souko kotia caméra et sous sous piège pour tala kanzota moana na ye moana na ete razo souko la ke na douche avant moana kota na douche papa sa kima ki a ki a placé caméra moana linga zonga na chambre papa sa kima ki a placé caméra a moni nzoto a mama a moni nzoto a moana na ebite de poto poto ye linga sala tolanda. Je vais vous montrer.
Partagez message bien aimé. Partagez message yo. Kosi kango bongo te. Partagez ango na messenger na yo. Partagez ango bien aimé na Facebook na yo. Et comme na ba papa o ya buzoba o ya bazo nyoko la basi na bango. Ake ya zui mwa si ya zui mwana. Bon moni bien aimé. Conséquence à divorce aussi. Tonon ke kokuta na mi bali ya mi tema mabe. Un diacre. Mais preuve à vous, on a un nom. Musika. Bienvenue Bobanza. Papa Yandoki, papa bienvenue, papa Yandoki. Donc Satan a mutatindi, obotika Satan a tranquille. Bien aimé, partagez un message. Bama kambo boeza na banda kwe beleza kaché zo salama. Merci maman. Merci maman Petronelle Benz. Oui ou non? Oui. Papa, oui, bien, très bien. Partagez un message, bien aimé, qu'on garde en côté. Invitez ma mina yo ba kota. Tu es comme la maman oyo na matoyi na ye. Tu es comme la maman oyo na matoyi na ye. Partagez un message. Et Kati, vous avez bien à moi, vous avez là. Deti, y'a un bête à code. Bien aimé dans le Seigneur, ba papa boye, baza nombre na bandaku. Ba papa boye, baza nombre bien aimé na bandaku. O bazo pesa bana kimia te melelo soke yindi. Mwana o asali mwana asali malamu. Bana misusu o baza na baka oyo. Ba mwana ndenge ndeko na bango asali abimisi papa na poisa. Eza pasi mingi papa, ozozwa mama, ozozwa mwana. Eza laka. Bien aimé dans le Seigneur, oza ndoki penas, o to benga ka sorcellerie. Merci ma chérie.
Oto benda kapenda sorcellerie nano silite tozo continue. Boyo kapenda conversation na bango tina suka. Moi non asala ki bien denga eba ki ko piégé tata oyo. Ma maman bazo souffrir alingi mobali a pesi nyoso. Mais mobali alinga lia maman alia sou na mwana. Eza mawa. Ndeko Karine Badila, que Dieu te bénisse. Allongo la cassette, aboua ka cassette. Pour ba continuer la bouzoba. Toko sola na suka mama to yoka nanu na ko expliquer na suka. Kapena na mudamu noka mboka tolo baka. Kudia soso, kudia maki. Doko liye mama, liye mama, mama kokita loba. No luko kita na mwana. Opesa mwana malediksyon. Les hommes, Jésus, Jésus revient bientôt. Moi, n'a prié pour na Emily, mon ma belle tout ça. Un diacre. Attends,
Bien aimé, partagez message. Moi, nana zolo, ba comme moi, maman na e bijou. Ba vandi na mboka Lyon. Maman na e fwa yamba, yo dio oyo. Maman zala ki ta, zala ki na voyage. Maman, il fwa landango. Partagez message. Kotye la mwana na ba kisi. Si. Papa, nini? Kamerouza tche bolo, wala mwana sana mwote. Papa, eso salamo. Asi. Voli beza tendeni. Eso salamo, papa. Asi ba ali banda, papa. Soko bima bima na oje m'en fou. Zika bijo tiko vanda ta kima na mwona kaye. Nengate. Bah divorce, papa Yves. Papa Yves de l'homme, que Dieu te bénisse. Nazo pousse en appenda pour boyo kango bien. Nakati susu. Nakati yaya ya ko tia lisusu. E katani tellement na haute sale la téléphone en mwana. Bien aimé bandeko ba kota ki na ligne o ba banda comprendre te zake na mboka Lyon. Mwana na biso avandi bongo na mboka Lyon. Donc avanda ka landa kuna mama na ena mobali ya mama. Donc mobali ya mama azo Cyprien po abima na mwana soit disant mobali ya mama aza diacre. Soit disant, aza diakre, aza mosali anzambe. Alingi abimana mwana. Mwana boya kako bimana ye. Eloko nini asala kasoki mwana keko sukola yebike. Mwana alingi akota asukola. Ya rapidita ke a place kamera na douche. Soki mwana asukole apre ya ke abimi azui kamera. Soki mwana koti na douche ya azui retara okoti ya kamera na douche, azui kamera ki a place na chambre, azui a ki a place na chambre. Po anini, po mwana kaka bolumbu ya mwana. Bon, tolanda. Tolanda, to sili sa, e bongo to partage. Partage le message.
Ah si, moi je te dis. Bon, si bon, si moi je te tiens la gamme, on m'a boulot dans la pourquoi. Eh papa, vous avez le routine de côté. Yo, il partage le routine de côté, papa. Accorder dernière chance. On a dit que tu vas pas aider, va partager message. Si maman et moi, on a eu un cas. À quel est le voyage? Je ne sais pas comment on va le faire. Ah, comme il a besoin de souka pour être un paillé, maman, yo pardon, zoa. Pesa de tchatchane kuna. To comme il a besoin de souka pour être et comme il a souka moupayaki, zoa chargeur. Moupayaki, moupayaki, bakati li solo. Donc, il y a un déco qui a l'inté, Zaké, couple moko et vanda kana lion. Moi, si, azana mwana na ye, a jeune fille, a vanda kana mwana na ye. Moi, si, a voyage, a ka mama sala ka ba voyage, papa luka ka abima na mwana, mwana boya ka boya ka papa koma ko place le mwana ba kamera. So ki mwana ke ko soukola ke a place kamera na douche. So ki mwana si si ko soukola ye na chambre, a okota benzoka. Papa sa place ki caméra na chambre. Donc ça fait deux fois oyo mwana azo kanga ba caméra wana. Lokola peki sa papa papa yo kakate dernière souka ah papa tchela ke même ba kisi. A tchela ke ba kisi mwana lali mais mwana mwana kanenga tchela ke ba kisi boyo bino moko explication mwana combien de fois tchela nga ba kisi combien de fois tchela nga caméra. Ba mama ya tolo na se bo moni ke mama tolo na se alali te. Tango bo tinde linga ka video bo bi mama tolo na se lobela yango se un diacre. Oh quel genre de diacre. Bibe lobi toko ye babango. Toko ye babango na misala na bango. Tango zo mona deja ke musala na nzambe. Oye aza ko se comporte deja boye. Aza musala na nzambe te. Aza musala ya satana. Ala tinde po soa meme a ye po fingi sa basali ya nzambe. Ba mama to bate la bana, ba mama to bongisa. Na papa ya bana na yo, so ke zo simba te mama, si ya chance, chance ya ko bongisa, bo yokana, bo vanda, bo yokana, bo chanzambe na kati, bo yokana. Oyo nyo se zape kozi ya ba divorce. To boi te, oko ya ko sala divorce, obina lembi mobali oyo, mobali wa kende na kozo mobali mousous. Esko kukutana na yembo ko le véritable diable te. Ok, kokuta na mobalo ako porte, bana na ona motema. Oyo penda ko mema, penda bana na yo penda, ndenge yo moko mema rabango, apesa bango penda bolingo ya solo. On sait pas. Donc, bon moi, e bon beli biso ba surprise e bele. Ba mama to bongisa. Ba mama to zalaka présent na ndaku. Landaka acti na acti, to fongo la misu. So ki mwano azaya ki mwana mabe, asi akoma kokwe ya na papa yo mama komino di papa na ndaku. Tala mwana nenga zolo bata mangana mama na ngato yoka nakate. Atangana mama na ngato beba nakatobeba nakalinga. Angate asala angama kama mabe. Me jame nakotika lakoko mambanda mama na nga. Kamema za mwana malamu.
Et combien de bas na bazabo na ndaku ya ba parents na ya sa koma likangu ya mobali ya mama na ye. Combien? Combien? Moi na sa koma na ye likangu ya mama, mama pesi lingala, moi na pesi lingala, mama pesi lingala, moi na pesi lingala, ba mama na moi na ba koma ko vivre na ndaku lokola ba adversaire. Nzo kande ozo e bate bit ya makambu no seza mobali o yo vandisi ozo kote la butu na moi. Ba mama nzamba sunga biso, tokoti sa nzambe na bandaku na biso. Oyo pende za makambwa sona pise salami na fikite, salami na Lyon, na mboka na biso France. Aza mwana malamu, mama Françoise, mama Francisco. Aza mwana malamu, mama Francisco. Ba mama ebele, mama Guy. Ba mama ebele, ba mama ebele, bazo soufri na ba makambo. Asi akoma mbanda mwana na eya ye bakate. Ba mama tolo na se, to sabone na notre chaîne www.tolonase, to kozala desite. Toko zala detite, toko na toko banda, ko zala informe na temps réel. Bino mogo bo moni, bo tinde linga message yo vers 15h, bo lobi mama ana to zui pongite, en tout cas solo la, ba mama ba fongola misu diable asia telemi. Papa na kati na audio, aza ko reconnaître nyoso, oh ya sala ke pa mwana, aza ko reconnaître. Mentango bazo sala makambwana nyoso, mama zate mama aza na voyage. A partir ya ba partage na biso ndeko sala ke mama oyo akuta na image oyo po comprendre misala nini o mobali azo salele na ndako kolo Yesu apambola biso soki Yesu ayete tokokuta na ba video oyo e kolanda bien aimé mama Antolo na se numero na eza 07 53 38 85 20 si ya ça ne va pas appelle nous tokopasser message. Toko passe message bien aimé mon indoki belela. Toko belela papa oyo ti na ti akotika mwana oyo tranquille mwana wa sa la vie na ye. Que le Seigneur vous bénisse. Soki ye so azongite to monani na ba video oyo eza koya. Merci, bye bye, ciao. Eli ya nzambe kolo Yesu apambola oyo sika nyoso to zali. Merci, bye. Kolo Yesu apambola biso bien aimé dans le Seigneur. S'abonner à notre chaîne www.tolonase.tv. Ici à Tolonase, nous rachetons le temps car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt. Merci, je vous aime beaucoup. Et c'est là qu'il y a une humble servante évangéliste Anne Kalambay. Moi, si à Mokondi, Kaka, à suivre. Merci.